Bandeko. Mboten na bino, bandeko yo bazan na Libanda, Yamboka, États-Unis, bonsoir pour bino ça na ta quoi. Bon, biso na London, bonjour na Congo, na Panama, la Belgique. Bon, na okende pena musika te, et alingai tous ces baba ou ababa, tous ces pays ici-bas. International na les producteurs na zali pe moko ya kolo do inyoba bantu oizali compagnie assurance ezo ya kalate na bamboka na Congo, Angola, Brazza ezo ya kalate bon na pena kolobela business na ngate na kolobela pena ndenge ya makambo na ngaite donc makambo na kolobela eza makambo ya bandi oyo etamboli mokili bimba ya anniversaire ya maître Baina. Happy birthday très fort. Abagisi mbula mongo loba na très fort loba na ondeni occasion ngani occasion za liga to remercier le bon Dieu. Nzambo a créé biso na kata mokili de longa maître Baina très fort le junior international na bagisi mbula moko mais to senga ba mes condoléances na ba ndoko ba congolais o nzambe azoki ba on a l'air ba corona même so nzambe ba sali grâce to zambi ya ngwana moni to zape kamote to dana ba vesa bolenge yeyo en personne en tout cas toujours yoji na ba mubenga na tous ces baba wa baba to amso na restaurant ya leki nanga dadi en tout cas ça plaisir. Mais muta filma ki bandi wana video na itambola izangai mutu na filma ki video wana donc to filma ki ngote na zwa ki video na te po na lelo e tutungisa mitema ya batu mais izalaki po na kosala masa na mettre Baina très fort plaisir po na ngai na vandi na magistère mwana mai asala ngai donc ba surprise on a dakenda Paris anniversaire nanga donc moi na bimela na Paris asomba ba champagne ba mela bon yango wana donc et kufélité bon tozo donc yango wana elekaki ndenge elekaki na video wana na Londres bon et là pena na lobela ndeko général fulangenge asa sali video mongo alobi lokuta moko oyo ngambo na kanagite ekoyi ko bibima na munoko ya général en tout cas général ayebi nzambe te ayebi pe na kobanga nzambe te po lokuto ya kosi na video wana ngana zalaki kozela asenga kaka beskis po biso tozoki lokola comédie donc kosala lokola théâtre. Donc, dès que anniversaire, Soki Félix a mêlé Maï, Amela Maï, parce que tu m'as coupé na Botembo. Félix a créé toilette à Souba, parce que tu m'as coupé na Beni. Mais il botal. Tu as mon wet, hein? Les combattants vont fêter. Après des gons, monsieur Zoya. Monsieur Zoya, Nabasi na Bango. Nyonso bato nyonso. Bato c'est le ndem tabesi. Tozomela bandeko, na compte mettre Baina très fort. Tozomela. Mais na comprendre te na ndenga memeli video wana yango bandeko ngana ye na vérité. Nazolo babo solo ngana za mwana na tambula na obanga nzambe na yebi nzambe wana na koki kokoloba te na batu na bandi oyo ebebisi mitema na batu bando esali polémique donc mutu na mutu mettre Baina nazoko yokele mawa nazokele mawa na bandi na po ba coup de fil azozwa butu moya azokola la te bazo benga ina ndenge nyeso tomula yo fe beaucoup fona bino na Beni biso tozomela po bandi wana bakati kaka partie ya général ezali biso te mutu to kati ya mutu ezali batu ya mitema mabe basali ka bakati kaka partie wana général lobaike oyo alobi ke bandi ko Beni bakufa na bango ozo comprendre
tombola yo fait bokufa na bino na beni biso tozomela le parti aloba bata beni bakufana komettre baina donc tombola faire donc soki bakufa mettre baina azalaki sage aboki kotombola faire mais biso tombolaki faire tomonaki ezaka ambiance ya mwana mai ezalaki te mpona bato bakufi biso totombola faire tomela nana ndeko na ngai Vincent Bolenge lelo eza makola maître baina très fort matete boya te matete déjà talaka maître baina to lelo ozama famille restreinte ngo baoya ye oye ngo bagénéral oseba baoti matete aye mpona na baina na Pinos Mubenga bango mibale nde bazalaki évité donc ntango ngai nakwei na Londres nabengi mutu na nga Pinos Mubenga na Vincent Bolenge mpo bamasa na ngai ya kala bato na biso ya Londres ya kala bandeko donc na vivre na bango donc ntango nakomaka Londres naza na bato nabengaka nabengi Pinos Mubenga donc nabengi mpe donc baalaki na Vincent Bolenge allez biso ngana mettre baina toye na salon biso dekaka ngai na mettre baina toke na restaurant alors mon temps wa anniversaire nanga asa na choite fa fandawa to lia to mela malgré makamna bi nande ko nanga pel susu kuna lobi bien bae bagite elia e baite bae brisque ka ba monika anniversaire nanga bae ko fanda na biso bon pourquoi na linga te mokile ba mon temps oza na komba ozo bundela mboka so bakomi komona yo ozosepela na yo oza koenje babio okomba to tobundela bato bana pasi azosepela na ye yango nasala ngo kaka akashimikwa na kuzu kaka me oyo bakutani nango bakutani nango tolia ndambu tomela mo ndambu apo ngokose ekoki tokenda biso bapale mais ezalaki te ke mete baina abengisaki mokili mobimba na restaurant donc ametisa bango tout ezalaki ndenge wana te biso donc totoile 4 donc to se retrouver général na master moko eli donc toala kandi na magistère donc na mona quelle souté ouais comment wa eli no ba comment wa non ouais ça veut dire que oyo est a private ça veut dire que on peut dire bato bako kufa ndenge baoloba oyo eza moto bakokufa na bango te baopelisa ça veut dire que toza na combat toza à 8000 km et 10 000 km na Congo ça veut dire que vie est sécurité donc oza susa bamoko te mais ntango yo moko lobi chef de l'état ye moko azofete c'est-à-dire que apesi ndekisa na peuple mpe bafete tolobi tolanda exemple ya leader na kabukutu namoni bango bakoti na ndenge na bango tala nakotiela bino baparti ya maloba oyo ntango nazolobaki général eli kala nakotiela bino yango ape nakotiela bino ndenge nga nalongwaki Londres ma majesta nakokende Londres na train nazoya London uniquement mpona birthday na yo happy birthday to you moto na ngai maître Maina très fort judoka international mpona événement ya mutu na ngai ozoba asalisaki fete biso sa afeti mais place ane eza moke asalisaki fete do fete mu bato nyonso oyo bakutanaki na sali wana bakutanaki na fete yango mpe pepesi mpe bato mosusu mpe bafanda bango na koyi kuta mais maintenant donc okomemela nini abwakeli bango bato mpe baza mpe basomela mpe mettre baina mpe champagne donc bazalaki wana ozoba ezalaki donc eli kutaka mwaki ntango donc napesi ye parole mpona napesaki général parole aloba maloba bien mpona na masa ndenge abakisi mbula moko napesi eli parole aloba ndenge masa abakisi mbula moko napesi mpe Pinos Mubenga parole aloba ndenge nini masa abakisi mbula moko napesi mpe de Vincent Bolenge parole aloba ezali ngai nde muna nazali kopesa bango parole napesi mpe ye moko mpe mete baina asepeli mais amonaki makambo oyo général Taliban alobaki asepelaki nango te asepelaki nango te alobi tala nako répondre nanu Taliban ti lelo abundaka kaka toseki na biso so Taliban asengi deuxième parole mete baina boyi eza na bandi wana opese baloba te quoi opese baloba te non filmé anniversaire na quoi mete baina aboya biko pesa ye parole sauté
On peut se balobater quoi? On peut se balobater. Non, filmé anniversaire, non. Pourquoi Boya qui me met maintenant à Yébaki? Donc pourquoi Boya habité et ça mon yo. Donc il m'a ça rose n'est pas a dit ah tu sais baba ngai na pesi moi la parole. T'as la pesi deuxième parole à comment loba o ya loba kiwana. Vous comprenez? Maloba o ya loba kiwana mais maintenant tu as ko répondre était que ce qui va faire maintenant va ah donc Taliban a bominga. Il y a encore mettre maintenant donc Taliban a bominga. Donc ko bomanga ndeni azoloba n'importe quoi. Il y a des Taliban donc a bominga. Jamais mettre maintenant aloba que Taliban donc ndingo zana ceux qui va kufa na bango. Vidéo ezali wana. Nazo tiango. Na tiama aloba nyonso yo donc général aloba ki na vidéo po yé a commis ko kize biso. Que ngai donc ngai na nazoki image wana na kati ka ndambo o ya lobaki wana siko nazo kozongisela bino mobimba ya maloba na ye malamu donc baina général boka général ye Fulangende na souhaité bon anniversaire azali garçon moko bien na makambo itali la communauté a Petro, mais l'anniversaire est sepeli. Mais d'autre côté, il y a Makambo Tobin Nakanaye, Zalika qui non pour il y a un côté mouchon à côté mouchon. Tout ça va béton. Pour m'attendre au kita, tout ça va solo mabo. Pour voir les pas taliban. On va Nicolo yo, Tomele a gagné au Sakani au côté. Blague état de droit que Bomi a on lobby ma bave Fatimba au côté. On lobby ma bave maman wana to mona maman oh maman moko ba na 55 ans. Donc Congo zote le moko kangi maman boy. Bon ya yebe baloba na e. Basakana ngani konzite. Bana souhaiter penza une année de plus na ye. A enjoy yango vraiment nzamba pese mi pelé na mikolo ezoya susu. Et il y a kaka to mona na kamboye ça va bien. Et c'est maintenant général. Donc déjà zalwana anniversaire na elelo. Soki Félix amele mai o amela mai te parce que bato bakufina ke na Botembo. Félix a ke toilette asuba te parce que bato bato kufina Beni. Mais botal. Oza mowete hein. Ba combattant bato fêter. Ba combattant ba yo fêter. Après des commissions soya. Ba commission soya na basi na bango. Yeyo, mutango ye. Non bateau non bateau c'est le millième tableau. Tozomela bandeko na compte mettre baina très fort. Tozomela et bandeli pe suka. Nata on appelle ce qui est parole. Nata oyebuka sengi deuxième parole pour loba. Ba n'importe quoi na lobaki. Biso to koseka to mali ke kozaki G. Et ça non black. Na comprendre ce qu'on a na bando général Sali, c'est que ça là qui na eloko moko na sima ya Kongo na e. Habeta. On se comprend pour eloko na comprendre te bando ya ngeko angeko ko sala bandika asenga bolimbisi. Et ça qui na black to en famille. Pour général tanga ya telemi wana. Tanga a telemi wana donc place biso to vandaki. Et a telemi wana. Sikoyo muta pesa qui est donc quitte mutute. Donc mettre les ah pourquoi telemi général au mélanine ti afandi. Afandi wana azaki ni invité la chose. Namoni pe massa ne pe eli alobaki. Abaki ta on a pesa parole abe ah au subiso au pied levé. Donc toi tu es baki monter mais tout na sepelité bon na lobaka katika na loba. Eli alobaki oyaye. Après tant en général pe bandi ko loba ba bêtise. Ba bêtise na comme ko na ba tu va kufa tala donc bon Fati ce gars ndenge ba bandi ko ba lobaka Fati akende voyage ba tu va kufa na Beni ba parti akende fête ba kufa na Beni to ya lobaka on est biso to ko chia so on ndenge ba je le lo mettre ba ina pe ba tu va kufa na Beni mais azo kokomela ozo ko ba azo mena na cadre ya anniversaire na ye et ça qui était na cadre qui a ba tu ba ko donc kufa na Beni et donc ça qui na cadre wanate. Bon, pourquoi n'a rien été mokileba? Mon temps aux ans à combat.
ozobundela mboka so bakomi komona yo ozosepela na yo oza koenje babi okombo to tobundela bato bana mpasi azosepela na ye ozokompa po biso komana biso ezalaki ke soki congolais azwi soki z père de mare azwi plat tokosoutenir ye mais kabila te kombe elaki yango wana so nga sikoyo namonaki moto azwa plat eza sikoyo kabila donc Félix ape aza mpe n'importe qui te aza mwana yaya titi ozokompa lelo soki général azokozwila ngo ndenge wana muzombo awa azoba bazombo banini muzombo nde eza ngai général donc nakima yango te natambolaka nango mpo na kokimaka mare nanga te mare nanga aza angolaise pere nanga aza zeti nga aza 50 mais maître baina aza 100% congolais zeti ozoprendre pere na ye namona yawa mare na ye namona yawa